Serge Kisumu, Didier Salakia Kukapo Makala, Gons Bochanga Production, Bobby Aston, Pierre Makela P5, Alexis Luciana Nzolani, Trésor. Bonne année. Hein? C'est les bonbons, c'est les biscuits, c'est les sucettes. Nous c'est pas ça la cause. Hein? Beau s'abonner massivement. Wapi, car la canne top na top. Hein? Parce que là 2022 à Sika. Tout c'est la Kilelo. Tout c'est que l'on a fallu. Non, t'as fallu goût, fallu lengi, hein? T'as fallu binisi. Et na binenzoto te, na binenzoto ya so bine de tali. Abi fallu de goût, fallu de kisikoyo, yende. Merci bana poto. Na ila bine belé, hein? On m'a passé la bino quoi, bon message pour l'émission na e jour. Et là m'a passé la plateau. Ayambi butu, ayambi mopaya. Toye baye, hein, de découvrir ensemble, que ba misala na ye, ko sungana, et ça biso bien quoi, hein? Beau s'abonner, masola bien, masola qui toko, hein? Et l'autre yambi invité na biso na plateau, donnanga na bino, puis nous ensemble, de découvrir ba acte misala na ye. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Comment on a? Comme on a eu au côté de l'angaï, ils ont les madandanila. Mais na acte na misala toujours ça la vie na benga biso ba koko, je benga ngai koko lema. Na mabenga koko lema. Ba benga ngai koko lema. Koko lema c'est peli ni entre na plateau puisque balanci bazwa na biso. O sepeli ko expliquer misala yo public ba yo. Pour na nini te pour nous bolongo na musika. Nous devons dire qu'il y a des baleines. Comment on a pu nous faire des choses simples. Nous devons dire que comme on a dit que nous sommes les comme. Nous devons se faire la peine. On a regardé le plateau. On a mis ça là. Puis on a mis ça là. Merci pour les mains. On a mis ça trop. Puisque nous avons awa na yebi ya moté. Alors yomoko ozala na sengo expliquer moko. C'est mon mini mais le bina na moni bina ke lokwa boyambi to yambi bino awa na kati ya akimele biso ya bakoko. Le 4 janvier, nous avons art sans esprit, ils ont zéro, nous avons zéro, donc il faut nous organiser pour nous faire les émissions le 1er janvier. Pour nous tous annoncer là c'était 1 minute pour nous organiser dans 27 wana pour batancer makila ou le dans les 4 je vous a fait dire comment vous m'allez les autres saladier pour bailler que bakoko na biso badaya ka pour problème ya comme indépendant pour indépendance et comment que na parler na yo la yo moko na parler muninga ya kayemoko na parler muninga asala ka nyuso yemoko akomi independent mwana alubina papa na yake na ina longo na ndako na zo ndako na ngado kuna ndako okenda on so sport parent ça le cinéma merci c'est que la moni yo kumisa bakoko makasi pour na nité pour kumisa bakoko makasi pour bakoko ne bango wande banzambe pour kolia na biso lelo eza bakoko wana ndenge basala qui biso to comprendre la qui ko découvrir biso zo ka linyo ko komi kiki mais c'est qu'il faut to prier bango to kanisa makasi problème est-ce que tu peux exa public baye ba misana yo banda na mbula ni les essais mingi ya ko bana ko ba batu balwaka isa inspiration OK inspiration déjà bachaka mutu inspiration ko ba na kati ya libumu donc ngana zaki déjà inspiré na kati ya libumu donc lokona na bota mi pe na famille o eza bongo ne papa na ngai azalaki ne to benga le roi na Congo central lema batu bayeba kiye nazaki na mama na ngai de Nandila po azalaki reine alingana ya kubota na kati ya libumu na bango donc nazaki déjà inspiré Mita na bimi c'est misala wana emona na ko posa na ngaba mboka ezalaki na mukosa to penzame ezalaki na posa na ngai kina tie ba richesse na mabele ya Congo si esengeli mutu akende kwa kene ko découvrir ko kende ko latisa yango nde batinda ngai merci bala bisoyoka kokole mandenga zo loba biki alaki inspiré mutu na libumu ya mama na ye alors to soyoka nangana bino toyoka bisala na ye ako présenter biso moko kokole mais dans ce monde là pas du tout on peut payer on a comprendre côté
droit namoni lipapa oyo ezolakisa lipapa balatisi yango kosimba mabengeza nyonso congolais africain balatisi mayaka donc ezolekelanga balandi ya kanitop na top ozomona babila émission boye bodekufu yango wapi babiloko ya kaka na kanitop na top donc ntango ozosabone nde omona babiloko ya boye lipapa balatisi mayaka eza bien makasi tokolema koexplike biso na omona bagan lokwa neti baforme maneti nayebi te yo moko ozoloba so eza nini esengo mingi biso nde totambola na administration toza na oyo mpena aza mie place na yango to tokoki kobenga ye na plateau kadi bamona ye ya bana koexplike biso mpo aza nano saper ya léopard donc elamba kutu wana ayebaki yango mais balobiki te fo nakende osukisa prise oteni oyo boye eza boye ekala ezalaki kaka mpo baroi oti oye boye mais eza danger il faut bamona mnake na président ya mboka fa ya mpo aya komona teni ya boye elekelinga vraimen nazomona mayaka kokole malati mayaka eza lokola na sous forme ya manteau chapeau derrière wana eza posa na yo namoni lisusu oyo ndire makolo ya nyama ya ndeke kwa oyo eza makolo ya ndeke botala nani eza na ebele ntanso boodekufili lelo tala ndeke moko ya makolo milai mais ndenge mama oti oloba na biso mpona mama teni fo bamonaka oui te bamona balandi ya kani top na top nazomona banda na se sapatu ya boot kwa manteau nango chapeau asimbi ndeke ozomona kaka babi ya boyeka na kani top na top so ye okuta mama pasteur na babiloko ya bien babi biloko eza ya 2022 okolema okoki ofanda okolema okoki koyebisa publike kombo oyo ya kokolema babengaka yo babengaka kokolema pourquoi puisque nga na bamona oza jeune mais oza na kombo ya kokolema pourquoi babengaka kombo ya kokolema naoti oloba awa ke nga nazalaki déjà inspiré uta na kati ya libongo ya kozwa nature oyo ya mboka na biso kobimisa yango kosalela yango eloko nde bakoko badekouvraki ke limnioko bakomisa kokike nde wana sikoyo ngai lokola nakoma kosala ezaleli wana ya kolakisa bato kozwa kokoti ekomi kopo kozwa kokoti ekomi god ezaleli wana nde yango babandi kobenga nga koko po bazomona ezaleli ya bakoko ya kala nde yango bakomona mpona ngai yango bato babengai ngai koko me ngai moko te na mibengaka koko. En tout cas, mon vieux JP Mongo Ousmane, papa na Gypsine Bessala, a tué le passe. Maman bien à mon na top na top. Papa, s'abonner massivement. Bah maman boy, si vous s'abonnez, te vous zwango wabi. Sur na top ti. Au coche électro. Babi moto atambu sa mutuka. C'est bongito otika ti. Somote kani top na top de makambo. Kokolema tolemba ote tozana olelo élément na oyo lobi ke a présenter biso puisque maman na mona na ngote babi kani top na top nde masolo non na mona te ko benga ye a expliquer biso so des années so des années puisque na opanga vraiment ikune sengo makasi na komona na to to lobaki to benga koko ndombasi nde oyo azalaki tobi azalaki saper ya léopard na komi plus que saper po ye moko ye na groupe bakoko bakomi mpe komisalela po tokobenga ye po ye ne na kati ya bureau ye ayebi kopesa bavaler ya art ye ndo aexplike biso omoni oyo lokola sapatu oyo eza boye godo eza boye lokolo boye eza boye ne groupe ndenge etambolaka nde tokomona koyo pipiu soki aza déjà prêt place aza mpona yebika aza déjà prêt boko akomi komona ye bino moko olinga mpe kotuna ye lisusu ameka koexplike biso ndenge nini makambo yango ezala. Ok, la monnaie déjà pipiou. La chose bosenga na yo babi kani top na top pour s'abonner toujours. Tala yeyo. Fali babi ta on muta fali te on boya fali akufa babi yeyo les grands sapeurs yo vraiment leki pipiou ye na moni balanti na moni bo moni ye moko yo atelemi tout a micro to yo kayepe a une fierté loyal ou quoi babi kani top de makambo. Bonjour Pipiou. Oui, bonjour madame la ministère, c'est ma propre nom. Ça maman pasteur, parce que comment maman pasteur? Si maman pasteur, maman Boboto. T'as dit que t'as une OK mon dans le la vibration. Bon Pipiou, on peut expliquer biso
badanse naomona banzete soki banzete bambuma na se okoexplike biso banana na motu oyo eza na motu eza nini. Ouais, et c'est moi trop partout dans le monde. Elle dit que ici, les fanatiques, ils s'en vont partout pour Bazali, dans le moment où déjà Bazali chaud. Cela veut dire que ne tombera jamais. Parce que nous n'avons jamais trahi les Congo, quelle que soit la condition du gouvernement. En fait, on a dit que les Baka pour tout le monde, pour ma camote et les bossos. Dans le moment où on a dit que on a beaucoup de monde, c'est tout. Pipi du kutu ça bayebi kazalaka descendant ya chancelier Mobona ti lelo to continuer to alina kokole madiana ni la création yesu ya kafu to komi sigolo puisque le moment ba couturier européen ba salaka au moins ba couturier européen o ba salaka ba bilama o to mona batisa musenzi ba batisa ba marque ya bo pour ba créer la bango qualité ya tissu tout au jean satin lin velours au piton au tissu ya soie au tissu ya super ça 50 mais ba yokuta na qualité suka numéro suka eza qualité ya tissu ya mayaka. En tout cas merci Coco Pipio na moni plus que la tisserand plus que susu ba tisserand nyoto ça no biso to za plus que ba tisserand to sali tissu biso moko ya elamba to ya lisusu to créer lisusu coupe peut comment elamba cela veut dire que na pas ba tisserand et couturier a reconnaît pas tisserand a son tissu mais yé moko te mutu a ça la tissu wana biso siko to za ba tisserand yo mo so ça sous styliste modéliste en plus biso mo sous ba mannequin en moto de montant au photo représentant de Fabino Bomona. OK merci en tout cas vraiment yé bomoni Coco Pipio yo na moni botier lokola lamba to mona mboka na biso liboso na moni sana na drapeau ya mboka ya Congo o mboka na biso kwa babi Congo mboka nanga elamba mosusu botier on dirait dessin ya motu ce pesa motu ce pesa nani na comprendre te alors Coco Pipio expliquer biso motu azomona roi image moko boya et cause nani. Merci à toi eza elamba te ezali liputate kasi ezali tableau babenga mona kombo ya tableau azali tableau sa peinture en plus ezali tableau ya double face to expose kango to tenisa ngo ndeti na katikati yango to senga na ba soutien ndeti ba ministère ya culture na biso ya Congo surtout lelo tozali le jour ya indépendance ya mboka na biso nene mukolo makamule roi de Bizainia ayebisaki biso tozwa une minute ya silence tala kutuna matanga ezokita parce que journal lelo ba ma miso ya ba bimaki ya trop vraiment ezali tableau ya Mvuluzi Fumukimbangu ye azali mobikisi na biso ba ino yene mutu a défendre biso nde tomonaka na Israël bapambolaka Jésus Christ nde tomona babuda bapambolaka bango na ba Asie nde tomonaka bandeko na biso o bapambolaka ba maître Mahomet ya biso siko bayindo o topambolaka ya biso oyo babengi na kombo ya Mvuluzi dans le bien on a mono image ya mutu nde ya Coco Fumukimbangu tableau oyo ekei exposition ya liboso donc tu travailles dans un collectif Sali ensemble na président Yves Samu yango ekendaka na festival ya Femu na kati ya Suisse oyo bakenda ko participer wana za représentant na biso abengami na kombo ya Kokole Madiana Ndala yana ndila excuse pardon yene mutu akendaka a représentaka tableau oyo ve boka lema garçon bio yene mutu ayebi makambo ya tableau oyo impact oyo esalama na kati ya Suisse. En plus deuxième exposition na aye kokende na kati ya festival oyo ya Roi d'Hubert na kati ya New York wana pesa leka na konti ya collectif Sadi ile kato yebi Sadi no made for parce que tableau azana CV ya makasi za tableau ya Mvuluzi Fumukimbangu représentant na biso baindo soki oyebi idéologie te okotika na beta parce que alobaki na temps akoya na mabota baindo tout eza kutu makambo kobomba mate tableau ke exposition na kati ya bankamba na ba 2019 pour représenter création africaine pe congolais na kati ya nkamba o papa Simon amonaki ya mo ezali kutu makambo kobomba mate tableau ekebe exposition na ba chetema ekebe exposition na ba ndako la vie belle na ba festival ya kina 4e édition cela veut dire tableau neza azana CV ya makasi vraiment ça va au kiko la section côté ma mopanzi total tableau ngo ya dessin ya Coco Fumukimbangu balandi ya kanitop na top na si bomoni bino moko bomoni to ya big éviter na biso kokolema na ba art na ye ba art na ye tala asaleli biso ya boye to mona pété to mona te to za étonné quoi
biso mona rafuki mbango ba destineraire toujours na ba nini ba pancarte ba liste ba biloko moko boye to mona na ngana bino mais to moni penza na kata ba mayaka boye o za ba mayaka de image ya mutu ndenge alata robe de sutani na lipapa soki liputa bino moko bomoni na si bozo mona image so bima babi ya boye émission ya boye bozo onka na kani top babelema ya boye eva ya mamaster yango asali elamba o mwindu yango asali niri sport surtout aliki azalaka na prison wana o mingi nde bozomona tukaboli wana mayaka penso te ekota okoki kokusaka kote oyo sikoyo olakisa biso oyo banda kodetaye biso banda na eloko na tuna mpe ya likolo soki eza nini namonango asuforme ekoti menga ayebi te kua koexplike balandi ya kani top eza nini explike biso eloko moko olati. Merci à toi grand prêtre mère femme de valeur ou à sa fierté dans le cadre journaliste dans la kani top na top et sa posa. Cela veut dire que ça dit nos mettre fois une toute autre télévision nango ezali ba collection ou ba numéro suka parce que tous les sapeurs va là dans la banque mais va tikala comme la collection boité pour collection et na 21e siècle na 2000 ans de pension et ko na kati ya muteti ya ko le madiana nila ni ayo comprendre na biso jeunesse congolaise autour ya lelo et tikala de génération et ça la teke biso batu mwindu to sala ka ba misala na biso to ngaka ko bisa bele éviter kaka makambo ko bomba ma misala ba te ba retard trop tard aux autres dans la banda ko détailler ko donc nous to bo biso siko création ko balaxe biso pas ko le madiana nila musu na musala o abwanya pesa biso ya on ba valeur siko lelo to représenter na chapeau au to latisami na matière ya bamu na mayaka yango o bozomona aza chapeau asami na deux matières ya bamu na mayaka awa bozomona eza lunette ya mayaka awa bozomona eza lunette ya mayaka lunette ya mayaka oyo toaka biso mo basaper oyo na mokili toza nango topesi devoir na tous les sapeurs amoni ke abetaka collection makasi aya na bacollection boye nde tobeti soki oleka na izini na biso tokozwango lisusu wapi abotala eza bacroisier eza babras cassé bablouson bacroisier eza blouson au bouche awa nabomba nakobomba mpe 10 000 $ abombama awa vimbi kani donc mambetu kangama namoni bino ya torive kono grand prêtre de prêtre parce que kalaté le 10 février tozala na makambo ya Stevos Nyakosi tongo ezosalama déjà leader analyser azala biso après titala kaka zo encadré na kati ya top epesa fosa awa na ye oyo bozomona eza décalé parce que biso tosala na bacaleson oyo todemontra yango aza jipon na boye asukaka kaka jipe boye te nde bozomona akomaka mpe mukadi donc aza su mukadi bomoni aza mukadi donc awa chosi oyo bomona tobeti awawa onga saper nani na mokilo na lata na ngai Stevos Nyakosaloba kaka balobaki nini bakolata me tolati te parce que ayebaki balati na bango me bacollection moko boye koya pita na mokili oyo ekozala su ya kafu o Stevos Nyakosi papa oyo bakutu balata te botala badegra bapiesa boye bino bana Paris boluka nde bosabone na chaîne na biso boluka nde bozwa bamero batelefoni ntongo bakopesa bino parce que bosomba bacollection ya boye na kati ya usine na biso bana ya Congo tozaka na commune ya Bumbu na ville ya Kinshasa bapiese oyo bomona tolati akani oyo eza aranzami message na ye ali awa asali care donc moko one awa asenya atamboli mokili nde babide mokili eza toujours donc mokili eza ya kobaluka awa bomoni asali siko ina fait la force ameni biso déjà message oyo nzambe ye moko moto asalango na nzete na ye mais nde bomoni bacollection na biso nde tobetango boye nayebisa bino ya boye bazwi wapi donc ane mamba donc eza dégâts awawa matière oyo esalami awawa nayebi te bosi na ngai moko oyo alandaka biso mingi na kati ya Kani Top TV tobenga ye kutu na bakombo mingi te po abengamaka kaka na kombo moko boye ya kopresse bien kibe bantu matali tomoni na kati ya Europe ve kibe bantu matali na kati ya nati Congo ladi mvula za wana mvulevule héritier triple bana Paris ya solo bato basimbi France tala kala te koko le madiana ni la zoya susu a démonter bino ba pièce na kati ya Paris bozo chikote awa tous o bozo mona maman na silisa ki te ko démonter ba pièce wana ne nazo bimisa ba dédicace kilo pour ba prêtre wana baza mystique en fait ba baza mystique ba prêtre wana ba pesa ka makambu donc ba vous toucher te pour le 10 février kala te en plus il fait la biso de fort à Dayaki faut surtout comme on a tout ya mbaya au der au ta Cameroun to ke nozoye na espace na biso na aéroport Njili to comme ça na kati ya morgue ya 51
yango moni qu'il faut tobwaka baprêtre wana parce que bango nde bakopesa makambo mpo tomonisa lisusu makambo le jour ya matanga na biso me awa bapiese towana yango ezali kokoti oyo bozomona akoti bamayaka awa bomona eza bambuma baplastique parce que biso tosadaptaka na mokili nzambe asali biso tout aux important toza limité te parce que maître na biso kokaki korepresente biso na mboka libanda awa nde bomoni ke eza babiloko oyo eza important yango bomoni tuti a na kati awa oyo eza babiloko eza important tobombaka okobomba mpe o 50 000 $ awa ekovanda yebaki okobungisa yango te ogarde yango bia oyo eza tous bayembelango nzembo babengango mokomoji bayemba mama afrika oyebi chanteuse oyo ayemba nzembo wana bapasela boye babande de force aboye bazwi wapi asotoyona bagandika mesili to bagandika oyo eza mystiki parce que auti na nzeta mbila aza symbolique oyo amonisaka baforce na kati ya lumière oyo boza en fait omona batie si na nzeta mbila boza na matanga nzeta mbila azobimisa kombo azobimisa toko azobimisa ntsamba azobimisa tsomi azobimisa mafuta mbila nzeta mbila na régime na tobomisa mafuta mbila bamikokoli wana bandika nde bobwakaka bonéglige bomonaka ntina te biso tolaka capable ya kosala kolokota kosala yango babagi Toto c'est la robe bagi, mususu tozo c'est la robe boucle d'oreille. Les boucles d'oreille que tout le système on a cancer exact. Mais bino bozo za cancer bozo nyo kama ba congolais bola to bagi les autres ça va cancer que lini bote. Ya mwana to benga sikoyo Vander na biso tellement osengaki aya ko pesa ba prix ngala za limité place ba prix ngala pesa ezate ko tona Vander na biso abengami na kombo ya koko ya yambo yende azawana mutu akopesa valeur ya ba prix ya ba œuvre au to sala ka biso tande ko ta ko démonter ba pièce kolati ba œuvre to exposer na tableau na biso kimbangu yende sko abima bote. OK, toza na posé ya Vander na bi ya koko Vander koko ya yambo. Vander ya koko yambo plateau za bosenga na yo ba landi ya kani top bimo bomoni bimo boyoki ba œuvre ya koko lema donc koko lema ça très likolo mama Tabita Mombo moto na Nzambe mama Wasimbi osa ko isi lilo baso bongwani te la kayo ai le mo bomoni babi ya boye oye oso na zo kende ele maya koko lema mama pasteur moto na Nzambe bambote bisiko swami mama Tabita Mombo toza na posa ya koko lema toza na posa ya elema moko bima ayo expliquer biso ndenge Vander quoi pona mona babi opesa aprité yo pesa ka frite pipi yo auto bima alobi yo kwa koloba siko toza posa ya Vander yaka bisiko za o pesa ba prix na yo tozo mona Vander yo na to bima a matin ba qualité na yo quoi en tout cas babi fali ne somo fali gu nana kobo ya fali nyoso bomo na ba danse fali chendele ya tout puissant na bino babi chendele ya tout puissant et na bino Vander yo quoi abimi sap ko babi sap na sap sur respect bino to ala ti liaka respect na ye Vander to akoso ye ba kombo na yo kombo nani. Bon, biso mingi tolobaka biso bakomona biso ezaka bakoko mais na entre nous mpona ngai nde koko ya yango eza nde Vander na kati ya lisanga bakoko mais mingi tolobaka biso parce que ndenge naza awa naza ngai naza na yo naza na bacentre donc c'est comme ça biso bakoko tolobaka biso mais ngai nde koko ya yango. C'est ça merci kolobaka biso bino quoi yo nde koko ya yango. Alors koko ya yango okoki kopesa biso ba détail na moni ozala mutu na yo dire so eloko ni ba mayaka onka na mona oto expliquer nga ndenge olati ya biema na yo oto se expliquer ça pour pesinga ba prix nango siko na posa nango parce que bana poto de ba Holanda bana posa nango babi recette ba quoi wana posa mayaka quoi wana posa nango pesa ba prix ba yeba et ça va bien. Bon, merci mingi. Bon, qui te fait ça déjà total rappel par rapport à travail et puis le niveau de qualité où on doit apprécier. On a pris le rôle de la Chanel, on a pris le rôle de la tenue, on a pris le rôle de la sac. Bon, ceux qui te bannissent d'abord on a pris la Chanel. Et tant que nous na Congo awa, tu t'es d'abord na Congo. Total la fierté d'abord à Moka na biso. Avant tout t'es la papaya, banani tout le Ghana tout le monde na nous qui t'am bendé les Moka.
yango awa etangi na moyen de vivre ya kodébrouiller congolais so otikeli eloko ya 5 dollars 10 dollars amona lokola obeti ye monduki totekaka oyo mpe ya ba 100 dollars ba 30 dollars ba 2000 ba 3000 5000 vediri ezali donc congolais kobanga na yo prix te peut-être bozomona lokola prix oyo tokosacharge na yango te oza na posa okutana eloko ya valeur ya 5000 ya 7000 ya 10000 ya 20000 wana ndeti nalati ndika oyo nalati bamatière oyo eza bandika donc oyo eza ndika oyo eza bandika ondeti pièce boye na logique tobanda yango ya ba 30 dollars déjà oyo eza bijou noir bon telaka argent moke boye kesomba ba 50 dollars mais oyo eza ndika grand travail mais totekamo 30 dollars so sololo na mpe na prix oyo esengi topesi yo wana na d'abord koto kuna bon soki toyei na batrousse lokola oyo eza bambilika na biso tobengaka bavere na biso ya bokoko comme ya fierté ya mboka okomela mwa nsamba mwa whisky mpe topekisaka tie parce que tozosala yango mpo motu nyonso autilize yango selo kuna yo donc so totali bien oyo eza lokola vere mbilika ya bokoko oyo kokole masali biso otie ntsamba masamba nyonso omela nango sikopesa biso baprix pesa balandi ya kanitok baprix bayeba to eza na combien bana pari ngeti oyo boye na bino bana pari donc 20 dollars wana posa tekine to garder matière tona posa to évacuer matière lelo soki chinois azobundisa monde parce que aza na kati ya création biso tozosala création te mpo to garde yango na bandako na biso ekoma musée non bino mpe bosala bamusée na bandako na bino na poto na partout États-Unis du monde côté boali zoteka on a 20 dollars siko koko ya yango obotie bongo pourquoi bana poto 20 dollars bana kitesa pourquoi botie bongo pourquoi bon totie bongo parce que toujours bakino mboka na biso d'abord tona poser to valoriser grand kita ya mboka kita kaka ya mboka ezala kaka na moins cher mais bino so totieli bino bongo parce que ekofuta kitance ekoya mpona pamba te na aéroport ekole tomonaka déjà tracasserie wana bon quand même ekozwa mpe embuscade mpele mosu na aéroport mpe ekokobunga bakokoyiba et donc seki bino mo boyeba kaka kote wana déjà mais tozoli bato valoriser d'abord mboka c'est ça bana poto bino moko bolandi ndenge koko ya yambo azoloba mabe te akritike bana ya kongo ya kinshasa te mais alobi eloko moko eza très capital babi boss riche bokana mpania babi boss mo beso olingi soki les portes afungama rapide boss richard mpania bokana koko ya yambo tozongi pesa biso baprix toyeba bon merci banaki neti boye toza na baceinture oyo babengi mokaba na lingala ya biso pene ya bakanza wana epuis ceinture osili kaka na minide ya pamba te omoni bilasi boucle na ye oyo batie bongo askia papa lekisi biso pilote bomona bina forme nde makambo lokola pilote bomoni oyo ezokende nano na finissage oyo bacréation ya 2022 suka nango bolati yango lokola toza na basak bamama afrika bachéri na biso ya buku oyebi monzemba masak omoni déjà mo forme yango ndenge ezali ya création toza toujours basandale lokola basandale oyo toza basandale mingi bapie de jésus tout comme lokola ndenge omoni biso mo mpe tobeti donc eza mpena standard makambo nde eza awa oyo bomoni eza bamidika ado ya bongi na mwa mai mpe ya malili bomba mpe na place motima mai obai mpe na mwa alaise nasi ya bosentir mwa baimage oyo eza lokola basaki na biso mopanzi donc tosalaki mpe lokola mwa système tokangaka ye okotisa mpe mwa eloko mwa nini ebongi mwa mopanzi okotisa mpe mwa trousse wana nde bomoni déjà sikoyo najasi bomoni baimage bon toye sikoyo mpona biso moko kotel na nsima awa bozwi image lokola batableau mpe ezali babracelet babaka bagomete babiloko bomoni mpena baprofete na biso nde tosali awa na nini ape tosali na kokoti nde bomoni tosali na liaka tosali siko na kokoti profete noir fumoki mbangu oyo balobi na mobikisa bayindo tosali na kokoti ape yeyo tolakisi bino mamaki mpa yaki mpa vita oyo batumba na mbanza Congo mwana mwasi oyo bamindele batumba oyo donc tala moyindo tozala na susi topedra mama prophétesse donc mama oyo en tout cas aniokama koniokama na ye ata mbongo na basangisi mokili mobimba tokozwa yango te na afrique eza moke mama oyo tozomona tolakisi bino na histoire bana merci tokolaki bino na d'abord bachenete tout bokoluka bana Paris rafia ata tozoloba bokoko
culture toza na kati ya culture donc bokoko tokotikala tombela jamais ata mokili jamais mokili. Merci koko ya yambo tomoni bana qualité na top vraiment bomoni ba présentation ya koko ya yambo en tout cas koko lima azosala biloko moko ya danger koko lema quoi on comprendre quoi koko lema azosala biloko moko donc incroyable mais vrai basapato kwa bachaussures botana vraiment nazongi sous na drapeau oyo bozomoni vraiment donc nini liputa tableau quoi tableau omoni oyo image mpenza ya koko mbangu ye vraiment live omonana ngana namona bato bakoki kosoutenir nde batoka bakoko lema bango ye po acréer vraiment eloko moko boye nayebi te nazongi epa na ye moko koko lema okoki koyebisa biso ndenge oza boye vraiment ozalaka na posa basoutenir yo puisque na baœuvre oyo osali nayebi te so bamisu basala yango bana kongo ozala pena na posa soutien même mboka kutu ya biso merci mama akoyebisa biso mama pasteur oyo ernest olandaka yo to elenge ezalaka mingi mpona nini te mboka kutu lokola congo ezosenga soutien bongo sikoyo ngai moto mpo naza koencadre bagene oyo bazolukaka kuluna ekandami kuluna mais naboyiki bazala bakuluna ya koyekola ofele matière toforce biso na yo na mayele toyebi tokende koluka yango tosala boye mpo toluka moye ya kovivre nango vraiment tozosenga basoutien neti kobana nao na ye mo président ya mboka tozala no na 2016 na Suisse ntango wana abuma président te papa Félix tozala na yo ntango papa nona aza nano en vie premier ministre na 2016 na Suisse na aéroport toya no avion moko do wana kudila kobo peut-être kombo nde topesanaka te mais oyebi ngai tomatano avion moko bito kosolola mais bino lokwa bazalaki na bapremière classe tomonanaki soute ntango tokitaki bino bazwi babomi bino kote moko biso mpe toke na ndenge na biso po forme na biso yango ezalaki oyebi mais na ntango lokwa mpe komi président soutenir biso ozala bien mpo toza bakongolais ebele te okepe na poto ozongi na congo tala eza masécurité omoi na mboka babenga mboka mama maria nyonso eza kuna biloko ofele eza kuna oyokaka babilokos to nakobima na nga na ntongo na kolia ofele na kolata ofele mais naboyi yao na bi mpo nazonga na mboka mpo tala richesse nga na opesi biso valeur lumumba yebisa biso même kokoma na biso maloba na biso biso mofo tokoma yango donc fo tozonga neti biso so toke kuna sei totrahir makambo nde omoi toyei kozwa so mpe te mama paster metanso bomoni biso te toza na posa ya soutien mpo toza na posa toza koencadre bato tanso tomoni misato mais basi bakomi ebele naso bana bakongo central mpona kolona bamatière oyo mpona koluka kosala baferme yosenga biso soutien nano ya baplace po biso na posa te bopesaka kaka bimba église ozwi 1 hectare opesa église abotani mabonza tala mboka nde ezokende bopesa biso ni 1 hectare tolona tovanda esika na botala bino moko congo mpe botala développement ya afrika ozala ndenge nini chinois mpona développement bapesaki ye makasi azonge na potopoto aloni loso lelo otala ndenge azotangama biso pena tosenga soutien kobana na yo président ministre surtout ya culture et art ti lelo ozoyoka ozomona mais ozosala rien ndenge baministre bazoyeba mais eza mabe ya mabe te mais nde tokutani na émission sikoyo boye peut-être wana banda oyoka te nayebi ke analyseur oyo aza journaliste ya makasi akokomisela bino soki esengi émission akendela otika bino na ndako po boya te botala yango mpe boyeba ndenge nini bokosoutenir ye mpo ye akoyeba ndenge nini biso bakoko tokozwa soutien mpo tona mposa ya basoutien ebele bana classe oyo bazwi congé baoti congé mais ntango bazongi na nini nzoka na congé nde bana bayaka kozwa bakenda na bapratique wana mposa basali oyo ya pratique mundele azalaka mayele mpona kotanga te azalaka mayele mpo asali avion azalaka meme mpo asali tonga mais biso sikoyo mpe soki tovandi mapase fo kende solo ozala songisongi fo koma pena songisongi obeta lisolo songisongi ya bien ya kotonga te échange elekaki nzala wana elobenge eloko te mais ya kotonga mpendake mwana mboka tosunga bato wana mpo na kati ya génération ya bana na biso bakoko na biso ekozala na mwana moko mpe akoluka yekola makambo oyo mpo ezala sukelele bakoko bazali na mayele yango bane kobomba yango lelo pasi te biso tolingi mayele oyo awa ezala kofele so omonaki koko pipi uta aleki awa soki otuni biso ke eza fort nanga moni nazalaki na posa na ye nazosala lelo akolia akofutela mwa ndeko ne chiki kaka na makambo oyo omoni koko yambo towana basekrétaire towana administration nyonso ministère ya kiti ayebi biso towana mikanda nyonso papa niembo place ozali secrétaire oyebi makambo oyo biso tolukaki tonomema oso na bandeni te oyebake mpena toza baartiste
artiste nyonso po totiki bamikala biso nyonso bakoto toza na carte d'artiste et puis biso nyonso toza na passeport soki peut-être ezalaki nani nanga ndakota na ndako nazwa passeport ya koko moko mpona kolakisaka tozolanda ordre ya mboka mpena ndenge ezali sake tokende nano poto mais eza mokanda mpona valeur ya artiste vraiment bosoutenir biso eza talaka mvula ezobeta le 4 janvier eza martyr mais tosine yango lelo toya tosolola makambo eza par hasard te mpo biso tolobaka par hasard ezalaka te soki moto akufi babongiselaki akufa lelo donc ate okende église lelo ate olalaki place paster atiaka loboko mais soki oyo asalaki mokili alobaki ozokende ezalaka na tike te ezalaka na corruption te ndako oyo akorope nga nde na aboye napesi yo mais mpa na nzambe apesaka te biso babaki no lendi donc bosoutenir biso mama nde tobande lisusu zala songisongi bana mikili lililema yaya yo yebi na siso omoni lisusu na bandaki koloba mpona problème ya sekisele a mais okataki mo émission mpo nameka kochange po bilele loka baye kotala biso le 4 janvier fo bamona mesprit ya bakoko nde moni tokataki kochange susu piese mosusu omona ta tokotelema susu piese mosusu nde tolobaki bolobaki esengi koyeba bavaler ya baprix ya biloko aujourd'hui toza na koko oyo ayebi bavaler wana nde bolokotele na mopanzi oyo mama paster songisongi ebele papa aza wana mpona kotuna ye ayebi so su nteka su ndenge ezotambola c'est ça bandakani top mo bomoni no bomoni vraiment ta babi mama songisongi yawe bazwa wapi babi fali nde bubu fali elengi babi lokota pata musokola nzoto ebinisi yo bini te enga binaki tobini nzoto ya jete ça va toza na koko ya yambo babi koko olema yo nde kopesa baprix puisque yo ndebi kopesa baprix ya oyebi kopesa baprix ya belema na bino kwa ya biloko na biso bakreation na biso bon ndeti prix na kopesa d'abord onga mona lati ndenge nalati nani koyi nalati riche nayebi te 12 immeubles plus de 25 ou 80 immeubles na États-Unis donc ba 6 niveau bavaleur bapièce nalati donc soki oza na $1250 te oriate pièce oyo donc c'est que fo obongisa mbongo moko ya mwa motuya ntango ozoya kobilase a valeur ya 1500 1250 suka tozwaka nde omoni nalati kobana pied de jésus ntina likolo banana bachapeau na babrasele ntina teni oyo nde bomoni boye nalati eza mama na nkita mais mpona bino nde tofikisi bino wana na prix ya moyenne 0 baoyo tosepeli nango mais toza awa nde bomoni bazoloba kino toza na makama fort le 10 février koko ya yambo pesa biso yo oyo amuka fali ipupa sere biso mwelo mobo ya fali kwa kolanda ye arrête fali ipupa grand artiste chanteur ya monene na mboka oyo grand leader totomoli bifoko asose na ngai tala ndenge monoka boyilokuta tala fali ipupa donc naoya basala leader ya mboka oyo yango oyo makambo bakristu na yango oyo nabaki ke na premier malobano nabaki ke nga naza inspiration parti ya libuma mama na ngai na papa nde bongo okomonaka moto nyonso soki abandi ye moko bakozala ye moko te fo bato batya ye maboko tomonaka médicien azalaka na aide tomonaka chauffeur azalaka na receveur nde bongo tableau nyonso bomona vraiment eza ngai moko te soki eza ngai moko mpo eza makanisi ezwi mpa na ngai mais toza ebele bakoko nde tokotali na kati ya likanisi oyo ya ngai tokeluka bongo na kosala yango tobimisi tableau mpo nani tobimisa tableau ya kimbangu totalaki tokosala na biso nyonso tokozwa biso baimmeuble mais prophète mpo azorepresente baafricain bato ebele bakowangana na bango mais bamindele bayebi ke baafricain baka na prophète na bango ne prophète wana prophète kimbangu osoma mama nayebi te soki esala ngo esengo na kotelema mpona telema mpo tala kaka po nafona telema mpona explike yango mpena biele bien bozomona kaka bino moko kaka don teni oyo yango mpe kaka tisi oyo yango mpe kaka po tasukokotuna tosali yango na couleur te soki tosali yango na couleur eza couleur naturelle soki tosali yango tosali yango na couleur naturelle mais mbuma oyo ekotaka bamama bayebi yango oyo bavandaka na bantando babe yango mansanga mayobi
biso na balingala awa tobela yango mayaka ebotaka wana na bazamba bamama ndenge mama ndenge oza mama journaliste vraiment mpo na tei na yo ezalaki fo batya yo mayaka yango na loketo bamama balataka zigida babengaki yango oyo ya solo okolema oyo suna epemena ndenge mingi nasi na koloba mingi mpenza eza te po soko moni azali koko mosali mwa retard esengeli ye moko lokola aza na bomoto ase représente soki aza nani babakoko. Bonjour papa. Bonjour ma pasteur. kombo nani Kombo na ngalu koko lukoki nzala mpanda. koko lukoki nzala panda Pourquoi se présenter? Naza d'abord se présenter pour la carte de base de cette édition. Bon, Rai Nazali artiste, modéliste. Nazali artiste, modéliste, styliste. Donc tous en ma pièce, au moment où na lati, avant de salata, nous avons mon modèle, il y a forme, toujours ça là bas singlet, le moment où na la kagoul, na kagoul, na singlet, na ga. Nazana coupé et nazana sandal la modéliste oyo kitire ba tosali. En tout cas vraiment merci balandi ya kani top de mo zomona ba biloko boyi na biya fali pupa ba biloko boyi wapi et pas pour lema ada ko ça vraiment ya mboka. Côté mascotte na Londres les producteurs du monde côté mascotte. Mama Nisha Massasu na Londres elle est double de mère. Mama Nisha Massasu les doubles de mère, mais moi sur la poser, maman social. On a son moi sur bien aussi belle, sur moi aussi belle. Maman Misha Massasu. Il y a ma caméra na ngai. Trop cocha, Zambia ni sondeke. Mon vieux takayo. Electro. Zambia li sondeke. Yoku son livre sterling et tonna. Jipe Mongo Ousmane, papa na Gypsine Bessala, na tukeli pasa, mande fa pembe. 30 ans à Londres, Nzamba Bilele, Mbela, ngati tena télé na sewana numéro ezana obenga oso. Koko le maye comme ça, aussi sanae, basa na bango balanda kani top, babiyende na kata bana mboka. Na kwa nite bo sabone massivement bo kabola ngo kwata bo tali si kabola na baninga balanda émission maman pasteur. Merci bana mboka lisusu oboyoki kaka baye pa bakoko olema mpona kolakisa mayele na biso ya mboka nde bozomona bakoko kaka nde baza très fâché nde tolobaka très fâché bilamba wana biso lobe yango teni mosenzi botala nde teni ya bato yango oyo eza art ya masekite